Merci Mingi. Papa Botamba pour na babilili oyo silikotier la biso. Maman Nicole na banzi ete yomoko uti komo na réalité. Po ete réalité ezali tricage te. Yomoko uti komo na banzi ete ba makambo yomoni ata mo ndambu. Omoni yango oyo ba makambo yo bato ya ba ministre etangu ya ex-Zaïre. Bazali kokoka kosala yango te. Bango bazali ko préférer mbongo ya lita bazwa yango batia na mama benga po bakende kosala ba makambo na bango. Lelo oyo bazali koya kotalisa biso atala kuna basali boye basali nini koloba loba bandeko na tangu ya Mobutu bino moko boyebi ndenge mboka ezalaka mboka ekomaka ondirende mwa clan kaka ya batu moko boye etikalaka mwa groupe ya batu moko ke pepe bayebaka ke batu wana nde bango nde bazwi bango nde boye alors balongolaki meme na ide ya bapeple ke pepe pe azali na moto oyo azekoki kozwa na liloba ya koloba na kati na mboka. Ba longola ki donc ba joie qui pensa pouvoir nier surtout le peuple ba kanga ki yango na moi clan mogo kanga boy clan ba ngwandi mais lelo oyo ba peuple ba iko comprendre Joseph Kabila iko le gisa ba ngolo bien mais bino bozo kolala boy bi tenge peuple ko kozala na droit boy peuple pa ko ki ko loba peuple pa ko ki kozala boy lelo ba peuple ba surtout ki ba lamuki tellement ba toana en deuxième république ba iko monate ah. Joseph Kabila pèse sur peuple en liberté. Avant qu'on l'ait sa peuple en que peuple en loba. Allez, bango, ce qu'on va transformer, si quoi en go, bango, mi kozwa, si quoi, liberté en go, pour nan andenge ke, ya ko sala, si quoi, nan andenge, ya ko incite, ba tu naka ki na rébellion. Ndeko, la tangwa deuxième république, yon nan yango kende ko tele maliboso pour loba, kongota, kongota ya baramoto. O loba, wa baramoto, salagi li kamongo, na sepeli nan gote, yon nani. Mais les gens qui ont été en Congo, même Joseph Kabila a été en Congo, dans la télévision, ils ont été en Congo. Ah, Joseph Kabila, il a été en Congo, c'est là que je tape ce point de vue. Père, je tape ce point de vue. Mais dans la deuxième république, il y a des gens qui ont été en Congo, en Rwanda. Attends, tu as fait un film, tu as fait un film, en Rwanda. Tu as fait un film, tu as fait un film, tu as fait. Ezalaki na ndako ngwanda wana ko o ngwando le loza ko mona ite le loza ko yako lobate eto lingi peuple peuple bandeko botu na kale passé ngwanda kaka moko ngwanda bandeko ko vanda na sima IEC na veni flamboyant na sima kuna bandeko ngwanda la ki soki première partie ya ba 18h ozo le kaka liboso ndako ngwanda soki ba soldats na ba osa garde ba monio ba kangiyo. Bandeko, film boko lia. Pe ba botone yo ba biloko wana nyoso. Alors, boye bisa biso. Nde wana nde bango ba lobiete, ba lingangi ba namboka. Ba botone lagi liberté ya ba namboka nyoso. Bandeko, bombo sa nagale pasete. Bombo sa nagale pasete. Po ete ba makambo ba to ba sarambiso na le pase. Ifo mo lobe la kayango. Boye bisa ka bana na bino. Bandeko. Lelo mo komi kombota bana na bino na poto. Bon, comme il y a une histoire na histoire ya mboka na masolo ya Joseph Kabila non moi mi sa bana na bino histoire ya Congo bana na biso bozolo bake bana histoire ya mboka na biso bo tala ici e bandaki to bandaki na kasa vous de na Mobutu tala maka Mobutu ta sali tala bo tala bo tala bo bon la ki sa bango ni sou point ali histoire bon ti kaka ko bomba vérité. Les amis passent par Mawa. Il y a un soki qui a été bombé la vérité. Il y a un soki qui a été la bande à la ma solo. Il y a un Joseph Kabila qui a été Koufa. Il y a un histoire qui a été bombé. Il y a un histoire qui a été bombé. Il y a un Mobutu Basala. Il faut que l'on le. Il faut que l'on le bâle. Il faut que l'on le bâle. Il faut que l'on le bâle. Webiko bokeba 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 pote bato yoko baibiko distraire bato tellement bazalaki na Congo kuna babandeki ko sakana na mbongo ya mboka ko sala n'importe quoi muto ko kende kaka na kombo ya mkonzi mbongo bwana mo institution abimisi mbongo entre temps ba professeur impayé ba soldat impayé mbongo ezalaki na kati na mikakatano. Si quoi le lokola batimi ya rapoto bandeko, batu ba mesana kina, ba mesana nisaki bango na facilité.
kozwaka mbongo ndenge balingi mais lelo oyo tango baliya na bapoto bandeko baza ko pesa bango misala balingi ko sala misala te balingi ko zongo na facilité na nzela ba radio na bango ba radio buka lokuta ko kosanga batu eh radio na biso boye to sala boye bo pesa biso ta bo pesa ka pona radio bandeko bozo ko pesa pesa madona bambongo alors que balingi ko sala misala te pona nini pe bango bango ko bimaka tongo te ndenge baninga msu ba bimaka tongo na tsia ba neige ba kei ko sala musala na se ambula na se neige ba kei ko sala ndenge baninga msu balingi ka ko senga senga pourquoi omoni pote ba mesana ba mesana sangi bango mabe na bambongo ya facilité yangona a na poto bazo ko kukate. Il faut moi misanga bango vérité lelo tala ndenge ba komi bisenga senga. Au moment où on a un château rouge, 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 Nandenge ya kubangi sabatu, nandenge ya balinga ko beta batu, ba komi kubangi sabatu, mwono sumbi mwa mulangino wa masanga, ifo luka mwa kwe mwongo mwe, mkolo mwosusu bandeko na matongi wana. Ndeko mwoko wa sumbi bier na eko, tango wa sumbi bier, wevike ndeko penza keko vande na mwa kwe mwongo mwoko kota kikoso, talaka kota kikoso ya ngada, solo e bimisaka. Ah, ngala mwoni ndeko na ipse na bime ndeko, ba place za na mwe bele bele, kuna pona nini yoko vanda koto obo, zon mwona teke zon dirajete pona surabi, ya ndeko tika. Bama kam to mona ga so ina vani ni ta kote guna. Bama moni yo ebi bama mobutiso yo ba kima mbogo ba balukaka balukaka. So ki biya ronde na sombi bo moni mwa mulangyo ndenge zalibo. So ika na vani kote yo zo ebi sanga wana. Tangu kanga na govanda wana. Ego koma biya mbogo ego banda. Ego koma tam su divise par de ou bien divise par toa. Oh. Nga na tunye divise par de ou bien divise par toa. Lingo lo bani abi. So ki na zon melakaka wana batu wana ba zarondi yo ba yo kaka solo. Bayoka asolo na musika ke mutayo asombi bien. So yina zo mele la kanga wana. Ogomona babandiko ya. Wana pe tango bago ya wana babandiko kosa ba masolo. Wana siko ya ogomona pe. Balobi pe bazana courage batongo. Ogomona pe. Hey, mama. Pe sana ver kuna. Yozo kanta ka sengi ver po ete. A komande bier. No. A sengi ver. A tse wana. A zupe moulangyo ya moutu ndeko. Mso asomba ki. A zupe a tse. A bandiko tse a bier. Mandeko. Omoni ndenge bazo yoki sa ba mobutiste na ebele o bana na bango bazale bazo yoki sa ba tusoni na poto talaka ka muto azalate asombi osombi bien na yo mais ozombanga ko melango na sika moko ya public po ebika ke ba tu bango ya po mokabola yango mutake ko vanda ko ta toilette penza asie kami penza na mire moko na kwe bandeko wani yosu wazombanga po ete bato bisenga senga bago ya go senga bandeko omoni na point ni yo bato bazo ko komisa ba kongole ya diaspora omona mutu tam sa na matongena akoti na resto asombi mo plan na ebwe azomanga ko lia yango sika ba doa ifa luka mo kote mo kote ni ya cuisine na bomba ni so ko tuni pani na biatika bato ba leka ka tang ba ko yo omona tam su kwango e komi divisé par 3 ah elle ndenge bato ba komo vivre na poto na ndenge ya kubanga pona kana ba mobutiso yo ba lingi ko sale logo te ale lelo bango na makomi o makombatant omoni bon luka musala bo kende ko sala o lia ko distraire bato na makambu ya babu zoba bo lingi ko sala te bo lingi ko vanda kanga boye ba makambu tina te ale lelo bo bimi o makombatant mais bino bo zo sala komba komba ngo pe bo zo sala a 8000 km bo kosi kosi bato 25000 tonnes bandeko ba luka 25 000 tonnes wana na mwinda batikala ko mona yango te ezali pas si pe mawa soki bo changer te mawa na bino mama ozali na zonkeli o maloba.